Maman Gani, bonjour. Ça va bien? Ah, très bien, très bien. Ndeko no aza awa ndenge aza boye, ya na bino azolonga mosala, apesi na Yebisa bango obimiso libanda, yebisa bato ya quartier nyonso bayeba mobali na nga sokoma chômeur. Agence yango nde eza, soki obandi mosala sika, mosimba mwasi no ndako eza te. Majetu wana nayebi te, eh. Ngai kaka ndenge mobali na ngai expliquaki ngai, ndenge mpe yango mpe ezala na nga sango te, mais Nakolongwa vraimen na ndako na nga, nayeti awa, nafuti transport, nde naza boye. Mobali na ngai osala te, tozovivre na pasi. Eza mpe grave te, parce que ezalaka mpe na moto amoni esimbi nango te, aluki mpe place esimbi. Na sisi te, omeka soki okontinue kaka omemi misala na ye mpo mobali wana soki obebisi ye kaka ngano, tokobeba na ndenge mabe. Oke koluka ndako na ye, okutana mama Galia po bosola nde makambo oyo. C'est quoi ça? Mosala yo moto ozolanga yango. Moto ekufa bisalu dans le film eza ba raison nge avant ngenge koti la prendre nge faut tiza bato meko wana ozokoma ya nini? Mama ere moko boye mpe eh, ozalaka mwasi ya makambo te, dede ozalaka jenda te. Écoute mon frère, oza na monde ya showbiz. Tu vois, showbiz, c'est pas facile. Na touche kutu te, oloba karataka yana bakarate mabe oyo azanga mbongo oyo yaka kutu ewuta kutu oyebi kutu te. Bazwi ngai comme chef de transport. Yesu. Donc agence wana, à peine, à peine troisième motuka oyo basoli. Ye azalaki na posa ke ye aspirine akoma pe, c'est pour cela aboyaki mosala wana. Attention, nga naloba, yo ozoloba. Yoka makasi na mbeto wana te. Attention. Na mbango mpe te, nayebi biso na mbango te. Yanga trousse napesa na madame Jetu moko transport, tobimaka mwa pesa.